Botiaka Ferre na makambo oyo te. Ferre a raisonner stade de martyr na ba projet na ye. Héritier na niveau ya Ferre te. Message eza passé. Héritier na niveau ya Ferre te. Onga na koloba. Omoni héritier na poto ateta ba misala lokola ba bâtard. Atire bongo te atiki eloko atiki bango bavanda tomoni kutu babersi kutu appartement ziki bablo mwa bongo yoka wana to eza atraitaka bamisien na bika ya solo atraitaka bamisien kaka bato omoni baspagne bakenda na bapoto wana bamisien batambola te me poto ya liboso bamisien oyo ya 2017 oyo pino atikalaka bamisien batambola te Ferre ayamba ba musicien kala na poto ba donc Ferre aza na niveau na bango te meme kutu Fally Ferre na niveau na ye te Fally kutu asalaka effort aleka Ferre na musique ya Congo mais Fally Fally ti sikoyo bato bazozongisaka nsima aosala eloko te Fally mutu aza numéro 1 ye mutu aza numéro 1 lelo numéro 1 ya bangamba na ye na ba musicien na ye na bato na ye bo numéro 1 na biso bino nde bolingo ndima te ondima na nini mpo asali nini atongi nini aza le seul mutu aza disque d'or certifié disque d'or certifié epola ya mabe ya solo na snap te jure nga na combattant na bomba te ya snap bo snap est ce que snap akopesa disque d'or moko boye ya lokuta kaka na bacomba bato yo mona soirée bapesela Fally disque d'or na stade baprésente na stade eza na biso donc disque d'or eyekama ngo baprésente na stade esili yango kaka wana nde yo kasi mindele asoba elomata yo kasi biso tokofana bafali bakosaka bato omoni te Ferre asombi 100 bouteille ya champagne na, na le club fallait que omela castel na siku na makele na bar mwa lokuta wana babetaki tout président mboka président président ya France alingaki abeta tout ndeko na nga baza bato ya lokuta mikolo abenga bo badétracteur ba bato balingi te Congo ba banyamulenge bahutu batutsi eh, bato ya M23 bato ya nini oyo babomaboma bandeko na biso na este bango wana nde tu boye tala kutu boye Fally aleki ye na boye me kotala Fally na JB ata na écart ata manzaka ba ndenge moko te omonaka ba VWera na VJB baleki Fally mosika e bato ya Fally babentaka bango ke Fally aleki bango na ndenge bango bakanisaka bato ya bongo balekaka bamosaka baza na TV basankara bakocontredire te mo te mwana wana ya barumbu mwana wana venjor aleli aleli mpo ani c'est un lâche est-ce nga nakolela yobenga venjora mwana wana barumbu mwana wana po alobi déjà trop ke o tala moto azoloba ke avant asala promotion affaire ya stade de martyr bapesa 10 000 dollars Ferre ana posa ya bato asalele promotion te mpo biso moto ana ekipe ya bajeune oyo abi asala yango mpe makasi te asala yango makasi okanga te balinga kopesa bajeune opportunité te oyo omoni omoni babenga basankaka banjoka ba balashe babimisa bato te ngai nabimisi odile manzaka naye na kimono odile alati yango ngai liverpool Sankara alobi oyo tu bosala kozala ekole na ekole ya Sankara Sankara asala oyo ya kofinga bato eza cop atangisa banani asala yango wapi ekole yango ezalaka na commune nini na, na pays nini na Europe oyo to na Afrique oyo tu bato basalaka na kimia na Congo eza ye eza kozanga koyeba bazangaka bato koexplike bango makambo oyo nga sikoyo nafandaka na étudia bango na comprendre nayebi ndenge na duso na dusoli bango naleki nalata kimono lelo bato balata kimono eza nga okimono ya boetika bato balata yango ezaka odile te masa mo mpe journaliste alata yango bokemela to bato masanga bakemela masanga biso stade ezala bongo baamoureux bokesala bolingo na bino biso mpo stade tokesala fete soki oyebisa biso nini biso toyoka sikoyo makambo oyo oyo ya koloba wana c'est un individu c'est un inconscient moto asala makambo ayeba te katika famille ni awa bango balekaka na TV mpo na kodénigre Congo kodénigre bamusicien ya Congo nga sikoyo nasalaka bongo te mwana mama talela nga eloko oyo ya sika eye agence ADBM full service eye mpo na basolution na bino yo ndeko ozwami partout dans le monde olingi otinda biloko na mboka ya Chine na Congo Kinshasa agence ya sir mpe ya serie yango oyo awa tozali mpo na baservice na bino nyonso olingi otia bacontener eya na mboka ya Congo kokende bipai na bipai te yaka na agence ADBM full service ya kokamwa na agence ADBM full service otie biloko na Chine ozeli biloko ekomi na Congo oke inde inde ofuti mbongo na Kin kokamwa nano ezala te bandeko na ngai otuni ngai okosala ndenge nini isifi benga biso na banimero wana okozala mobimba na agence ADBM full service ya mwana mboka Adolphe différence ya agence ADBM full service na bango eza kaka serie bondimela nga bandeko na ngai ekeyo oui. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu le matin, la présentation de Gato Sarabino ici na Congo Souk, c'est actualité oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité parce que lelo boyebi ke to banda chaud chaud ezali parce que est-ce que Ferre Gola le 24 juin akobeta na stade ou pas? Nayebi te, suspense ezali, mais biso toyebi ke ti sikoyo Ferre Gola nano annulé te. Mais tomoni kuna balobi oyo festival mo eza wana, donc Fadam eza wana na stade Martyr du 17 au 24 juin. Mais tokozwa quand même na bouche autorisée ya Ferre Gola Liverpool parce que ye pene faut expliquer bato, a expliquer bagaulois, bagladiateur ndenge nini makambo ezokende, parce que toa mpe na sango mawa na to perdre très cher na biso frère na biso Guy Gola digital, oyo aza petit frère propre ya Ferre Gola. Je pense que paix à son âme. Nde balobaka, Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Donc mes condoléances à toute la famille Gola. Donc Liverpool, okosala entrée na yo, okosala entrée na yo. Donc avant de passer la parole, quant à moi, je dis un grand merci à Romeo Mouchani Oaza au four et au moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Jérôme Moni, notre DG, Hervé Kabamba le cordon, à mon vieux Bruno Loubika, l'argent propre, Mbonga Soin, à Willy Moucheni, le sel et le véritable code mondial. Pourquoi pas aussi à Jojo Ngonda Imen, était avantageuse, patron, je te salue, Chico Lubanda, deux fois maître. Je suis la chaîne La Parisienne, mon nom appelle Moussika, Bato Balanda Rabiso, dans Liverpool, depuis Istanbul. Babi depuis Istanbul, wana namoni mon frère Thierry K15. Thierry K15 depuis Istanbul. Donc motema madame Christelle Matanzikanda. Christelle Matanzikanda, donc ya papa Thierry K15 balobi na Istanbul, boutique à Gaillard eza wana, boutique à Gaillard, boutique Dover. Boutique Dover oyo to nga payer ba plan, ya bien kota na boutique Dover na Istanbul, au mona bango pena baza wana. Donc maintenant on a déjà na invité na biso ya lelo Liverpool, à qui je dis bonjour. Na moni na kimono pembe, tozalaka nde na kimono noir, mais na moni lelo ya pembe, mais stade dans le betamité na yebi te, ye moko expliquer biso pourquoi. Donc Liverpool, bonjour. Bonjour Gelo Mata, bonjour na bato tout bolingaka la bonne musique, hein. Bonjour na balandi na biso ya Congo Source. Bonjour na bagaulois, bagaulois, ba gladiateur, bato tout bolinga Ferre Gola le padre Nika Boronina Jésus de Nias par Zoya moto ya mbumuno baba moto alobaka pamba pamba te, moto alobaka trop te. L'homme à dynastie volume 1, lelo dynastie volume 1, bomoni ba plateforme et tout. Volume 1 ezokende kitoko, volume 1 uta kozwa belle mélodie. Lelo Ferre Gola toza na volume 2 oyo eza album oyo bato baosela, mais ezocréer kaka toujours makambo. Tola tola moka bo Ferre boye oyo kuna boye, mais dynastie volume 2, ça va. Toza toujours na studio, babulo esilaki, babulo ekendaki déjà na maison de production na biso Sony mpona tozwa conclusion ya koyeba ndenge nini album ekobima, soit fin du mois, soit mois de juin, soit mois de juillet, mpo Ferre Gola alambeli biso biloko oyo soki tolie, tocomprendre ke tolie biloko eza important. Oyo moto esengaka belaki soki olie fufu bien, olie madeso bien, faut ke elala yango wana. Félicitation na bureau na biso, DG Polo, mosala kitoko, mayele ebele. Félicitation na ya Laurent Tendance oyo asimbi communication ta Ferre Gola. Félicitation na direct alobi toyokaki baprécision. Bato tu bagaulois ou bagauloise, bato tu bona kotuna o Ferre stade eza te, Ferre boye, bapano ezomata te, bapolo bomona te. Bapolo da yango biso tolata mpona bato ya poto. Tout le monde wana poto na poso ozwa polo mpo bato babenga yanga bapona kotinda bo bapolo oyo eza ya Ferre Gola. Numéro na nga, napesa nao numéro mpona bato wana posa bapolo. Towana marque nyonso ya short affaire ya polo, towana baoyo ya badynastie, towana oyo ya Ferre Gola production, towana oyo ya Je suis Ferre. +243 89 13 22 176 mpo oza na poto, okotinda mbongo na yo, biso tokotindela polo na agence même ya Diesola, tokotindela polo na baagence to ya lipimi totravaille na Diesola London City, tokotindela polo soki otindika mbongo na bandeli numéro +243 89 13 22 176. Toza wana, mais pour la stade de Martyrs, stade déjà c'est confirmé le 24 juin. Parce que toza tobetana masolo ya stade, tokota déjà tolala tolamuki ya mwa mwa te, mais sango mawa, toti perdre cher frère na biso Guy Gola digital, oyo aza petit frère propre ya Ferre Gola, paix à son âme. Nde nalobaki déjà na ebandeli, nayebi te, un mot par rapport ya liwa na ye, ndenge Guy Gola atiki biso trop jeune bongo. Je pense que bino boza bato bozalaka na papa RVP, oza communicateur, lelo bato balandaka ebele parce que tozwaka bamessage donc baretombe nango ezalaka. Nayebi te, yo okoloba nini par rapport ya liwa ya Guy Gola? Bon, d'abord ngai nalongwa na chapeau, mes condoléances na linette mpo eza famille ya famille bagaulois. Mes condoléances na famille ya biso tu toza bagaulois, sans oublier famille ya ye mo papa Hervé. Mpo tour ya liboso ezalaki ke poisson d'avril, pardon, bolimbisanga, tour ya liboso ezalaki poisson d'avril, tomonaki yango le 1er avril, mais lelo na ntongo toyaki surpris, tomoni ke ndeko na biso frère Oyo ngai mpe nalingaki mingi, nazwa ntango kozala na ye depuis tozala na Lingwala Bovan ti papa Herve asomba résidence ya Bovan. Nga koloba bagi bagi tokoli na bango eloma toyebi toyebana kala na misiki, toyaki bana mike, lelo tokoli boye. Mpo na ngai eza mpasi, naleli to na ntongo. Nga moto apenga sango mpo twaka place mona ya elusi vu que twaka twaka lopango moko, mais toza baappartement moko te. Ntongo nakiti na ntongo, namoni yango, namoni kaka bato nde batiakatiaka biloko na bango. Mais vu que nakiti, nayoki mpa ya elusi, na comprendre ke awa ya disha atiki biso ko mpo nga azalaka na gi yanaka nde na Bovan, mpo Bova Lingwala eza mabele ya gi. Bon, Nzambe moto apesaka, Nzambe alingi mpe azwa ye. Mpo na ngai na koloba, molimo ayaki efandaka na kimia. Nzambe akosaka te, Nzambe asalaka na ngonga mpe na temps. Nzambe ayebi ta nini oyo apesaka, ta nini azwaka. Mais sikoyo nga sikoyo nasepela ndenge olobi, parce que ezosala biso mawa, mais eza na badétracteur, bato mosusu oyo bazosala neti balatisa maladi to kokufa ya Guy Digital epa Prise, epa Ferre Gola. Nayebi te, est ce que eloko ya bongo? Ngai nayebi, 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 nayebi mpena beaucoup plus. Nayebi, nayebi, nayebi yaki mwa ndambo mpo ti basomba na Bovan. Ngai naye koyeba nde yaki na Bovan. Mais Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Toute autorité vient de Dieu. Liwa ekotaka na ndako ya bato tout, eza place moko te oyo liwa ekota te. Même Jésus Christ, mwana Nzambe, ye mpe akufaka, malgré asekwaka, me akufaka. Yo toya bato ya mokili, libanga lizwi ndeke tiaku koseka te. Lelo papa Hervé, lelo famille ya bagaulois tozwi matanga moko ya biso, mpo azalaki leki ya Ferre Gola, azalaki mpe musicien ya Ferre Gola. Digital Gi atiki biso, toza na mawa makasi. Tala kaka Guy Gola, neti nga vraiment naa na mawa makasi. Na force asala boulot eza te, mais vu que toza na mosala mpo na Ferre Gola, mpo toza na baprojet, toza na Stade de Martyr ezwa, quel que soit le cas, Stade de Martyr eza, toza na Dynastie volume deux fois bima, toza na concert ya Abidjan le 30 na le 29 avril. Oyo papa Herve aza makambo ebele fo asala. Biso bacommunicateur na ye toza obligé osala mosala mpo na ye. Ata koye azwi problème, biso tocontinue bagarre oyo toza nango ya Stade de Martyr, tocontinue lutte oyo toza nango ya komobilize bagaulois to komobilize bafanatique ya la bonne musique mpo na le 24 juin tozala na stade wana. Moto azanga te. Oyo bakoloba, baloba. Biso toyebi ke Guy Gola, Nzambe moto azwi molimo na ye. Neti nga me nakoloba te ke oyo kingandi kingandi, mpo nga mpe na famille nanga bato bakufaka. Nga mpe nakufela grande sœur oyo nga nalandaka. Tolala, tolamuka boye, grande sœur nanga oyo nga nalanda akendaka mpena kobota, abimi, aye pala mpe 3 jours, 4 ta sikoyo atika mwana bebe. Pasi wana ndo nayebi, pasi bato bakufelaka. Biso okufela sikoyo, atika mwana bebe, donc mama na ye aza te, toyebi te mwana na akola ndenge nini. Donc nayebi mpasi wana. Nzambe alimbisa baoyo baolobake papa Hervé aza na makambo. Donc babimisa ye, babimisa papa Hervé. Biso oza mpona Stade de Martyr, toza mpona nyonso ya Ferre Gola. Famille gaulois, famille gauloise, famille gladiator, famille à la bonne musique, tosoutenir kaka Ferre Gola. Azala kaka en forme, azala, azala kaka wana, mpo biso toza na posa ne, toza na posa Ferre. Azalaka wana. Je pense que tokangi quand même parenthèse wana ya Guy Gola Digital. Je pense que Rodrigue Matin de Master ya Josali Kusa Cheko Lubanda deux fois maître, toza sikoyo, tokota sikoyo na makambo na biso nde bato bazelaka biso na PV. Donc esala énorme plaisir na Annie Mafema, mama na fait l'ami Annie Mafema depuis les États-Unis d'Amérique. Tokoti sikoyo, tolali, tolamuki, tozwi yo sikoyo Liverpool, tozalaki na yo, tosolola mamango. Sikoyo le 24 juin olobi ke concert ezali, mais biso tomoni bapage bapublie et puis balakisi na publicité ke festival ya Fadam ezali du 17 au 24 juin na Stade de Martyr. Ngai nayebi te sikoyo, est ce que babureau oyo bazalaka na groupe Jet Set ya Ferre Gola baza informé ke concert ekozala lisusu te, ou bien concert ekozala, ou bien ndenge nini? Nayebi te. Yo sikoyo explique nanu bagladiateur na bagaulois babi lomata lukela biso vraiment Liverpool, parce que na minute oyo nde toya boye, toyebi te tokobeta te to ndenge nini, parce que omeso tobeti te, oyo tokimi. Nayebisi yo ke toute autorité vient de Dieu. Oyo Liverpool, le combattant, le sniper. Sniper. Sniper ya bagaulois. Donc papa kimono, ngam na banda mamba kimono yango moni avant stade de Martyrs na bimisi kimono ya pembe. Avant stade otuni kimono ezalaka trop noir mpo bakimono eza ebele, bato ya poto batindi yango ebele. Vie nanga Marcel Asisi Lubala atindi yango ebele en direct des États-Unis, ayebisi nga Liverpool otindi loka bakimono mpo oyo bano chance yango mpo namoni badétracteur bakoti mambo ya kimono. Tokende yango sikoyo, yo olingi tokende yango bien. Odile Manzaka nde tomonaki alobaka morote ya de la forêt, yango oyebaka mwa alata bakimono, nayebi te yo na Odile sikoyo. Odile Manzaka, c'est mwana nga nabimisi na ra ya bakimono, na ra ya kimono, mpo nga nde maître na banda mambo ya kimono. À part Solola bien oyo Maison Mère alataka kimono ya 1999, toyaka bana mike, ti lelo moto alataki kimono na TV aza te. Yo lati liboso Odile Manzaka yo. Bashidoka nde babunda nango, bakomba bake bafilme, mais na ndenge ya TV boye, Liverpool ekombata innovation, nakotisaki kimono na TV, lelo bazalaka mwa olata yango. Odile aza mwana. Aza mwana na matière oyo, mpo ngai nde motu bino tu boyebi ke ngai nde nalataka kimono mpona bamisi ya Congo, mpona Ferre Gola, mpona le roi de la forêt, mpona JB Mpiana, mpona Koffi Olomide. Ye sikoyo soki alati yango, bandimaka pe neti nga boye nandimaka. Odile Manzaka asala mosala kitoko, aza ndeko ya vie na nga Nono Fuji, donc famille ya Matete, donc aza tantine na nga, bebe na biso Brian, oyebi wana bela palin wana palin. Donc otaka so omoni nga azalaka na esengo mobo, eloko esali nga esengo mpo azala combattante, acombattante awenge, asala mosala kitoko. Mais ya esengo mpo kotala Odile Manzaka oyo aza ataliki te makambo oyo, fo tokenda bango na kimono malgré moro te. Yango nabisaki bafanatike ya Maison Mère, toza bana ya papa moko, tokotikala papa moko. Omoni biso ba Liverpool, toza lokola basankara de kuta te, nalobaka yango, toza lokola bablanchard mosaka te, toza lokola ba bavenjora te, mpo bango baza na ra ya balâche. Te, obenga Sankara na binomo te. Lâche, lâche mpo nini? Lelo na Wenge to tozala na Wenge boye, ye domona motu moko aleki acontredit Werrason, Sankara mpena aleki, surtout ngamba bato bato bango mwa contredit musique ya Congo. Dielo Mata ya na bato afanda bango mwa contredit musique ya Congo makasi, baza ebele ti badétracteur baza wana, surtout mopanzi ya bato asala baanalyse wana, bafanda penake bando décortiquer Wera. Wera asala boye, Wera aza eloko te, tala Fally aleki ye na boye na boye. Est ce que débat nde ezalaka? Mais Sankara kozwa mpe mapapo, ayebi afai na TV, asololi mpe bango normal ke mpona komba Wera, mpona oyo aza eza Wera. Sankara osala yango te. Même mwana kondana mpe Bachar Mosaka, mpo wana benga balâche, mpo bato afinga VJB makasi, bamelaki motu moko aleki na TV adénigre VJB: tala VJB aza eloko te, takuta album abimisi esimbi te, tala kutu boye, tala kutu boye, Fally aleki ye na boye. Mais kotala Fally na JB, ata na écart, ata manzaka bandenge moko te. Omonaka bave Wera na VJB baleki Fally mosika, e bato ya Fally babentaka bango ke Fally aleki bango na ndenge bango bakanisaka. Bato ya bongo balekaka bamosaka, baza na TV, basankara bakocontredire te. Mo te mwana wana ya Barumbu, mwana wana Venjour aleli, aleli mpo ani? C'est un lâche. Est ce nga nakolela? Yobenga Venjour mwana wana Barumbu. Mwana wana po alobi déjà trop ke o tara moto aza olobake avant asala promotion affaire ya stade de Martyrs, bapesa 10 000 $. Ferre wana posa ya bato asaleli promotion te, mpo biso moto ana équipe ya bajeune oyo. Abi asala yango mpe makasi. Te, asala yango makasi lokola nga te. Bongo nzoko asala yango makasi nilaki lelo lokola nga. Liverpool lelo oleki. Nga Liverpool boye naleki kaka ma bato bamonaki ngai eloko soki ezobima, bato nini balinga kopesa bajeune opportunité te. Omoni babenga basankaka banjoka ba balâche, babimisa bato te. Ngai nabimisi Odile Manzaka naye na kimono, Odile alati yango, ngai Liverpool. Sankara bi oyo bosala kozala ekole na ekole ya Sankara. Sankara asala oyo ya kofinga bato eza cop. Atangisa banani? Asala yango wapi? Ekole yango ezalaka na commune nini, na pays nini, na Europe oyo to na Afrique? Oyo to bato basalaka na kimia na Congo eza ye. Eza kozanga koyeba, bazangaka bato koexpliquer bango makambo oyo. Nga sikoyo nafandaka na étudier bango, na comprendre, nayebi nde na duso, na dusoli bango, naleki nalata kimono. Lelo bato balata kimono, eza nga okimono ya boetika, bato balata yango, ezaka Odile te, masa mo mpe journaliste alata yango. Me ya ngambo na bandango, na bandango kala, nasali koleka da bango, mpo nga na ye na idéologie. Bato balandi bango ba idéologie lokuta oyo bango babanda te. Osala école de Sankara, totangisa banani, na commune nini, na quartier nini, na mboka nini, université nini? Donc wana eza faux débat. Baza balâche. Tosola mamba Wenge, ngai natikala Wenge. Le 24 juin, bato baya na stade de Martyrs. Oyebisa biso sikoyo ndenge batie publicité ya festival Fadam wana ezali le 17 au 24 juin, est-ce que concert ezali? Lokuta wana to eza lokuta, eza bakomba baobanga mopepe ya stade de Martyrs. Affaire Gola, bobanga nini? Ngai kombata le sniper na bike, concert eza. Toyaki na stade, totourne na stade mo nde totourne no lelo boye. Après 2 ou 4 jours, soki oye, totourne na kati ya stade, omona yango. Concert eza. Omoni, ngai na ngai, ngai nalobaka bato bapage wana, bato bapage, on dirait ngai abenga bango équipe oyo babundisaka Congo na Est. Nde bato bapage, mais baza bacompliqué. Bokobundisa mboka na bino mpo na nini? Mpo baza bato bapage, bakolo bapage bapena bacongolais te. Oh. Oui, ba bacongolais te, mpo soki oza Congolais, okolinga okende koboma ndeko no Congolais na Est mpo ani? Soki oza Congolais, yo kosala page na yo mpo na kodétruire misika ya baninga mpo okumisa ya motu moko ya makambo. Bato ya M23, Banyamulenge, Batutsi, Bahutu baosala mpo na Congo, baoyiba minerai, baoyiba cuivre, baoyiba diamant, baoyiba or, mais bazoboma lisu bacongolais ndenge moko na bato bapage wana. Bino moko bato ya page, bato bapage yango ezalaka soki mbote ngai no ngai nakombata nde na ye boye. So na ye lisu ezala mabe mpo nalati kimono ya pembe, tosengi motema mpe ya bato ya pembe ekoti. Donc esprit mabe eza mbote wana. Soki mbote, soki la mama, soki les news de star, soki les stars so congolaises, boévite Ferre na makambo oyo. Stade de Martyr eza. Boza Banyamulenge oyo to soki oza Congolais, okolobela misiki ya Congo nyonso. Bango bamoni, batie, bamoni ke publicité eza déjà na RTNC, ezoleka. Donc sikoyo Mais vela biso Kabulo, ministre ya sport, yayebi ke Ferre abeta na le 30 juin na nko. Le 24. Le, pardon, le 24 juin, bolimbisanga. Soki sikoyo festival eza, ozala nde? E festival eza te, ozala nde nini? Festival ekozala ndeni? Bato yango toyebi bango, bato basalisi festival baleki Ferre na mboko. E botika bajeko. Vela biso Kabulo, ministre oyo mboka ebanda kosela, moto oyo mpenake peuple congolais na mamba sport ebanda kosela ke ve na biso Kabulo aya wana, ayebi ke Ferre Gola obeta Martyr wana le 24 juin. Bato bosalisa, bosalisa festival, boleki Ferre, bouti wapi? Eza ya nani? Moto yango aza nani? Aza mwana nani? Ayemba na orchestre nini na mboka? Ozwa mbongo wapi? Mpo lelo bato bazwa mbongo na Congo, eza bato babomaka bacongolais. Ke moto azwi mpena mbongo na Congo, asombi minduki e este, ebomi su bacongolais na mbongo ya Congo. Toomona yango ti toomona yango. Yango naobe bato wana, tout sensation de baza bacongolais te na bato bapage. Po soki oza Congolais, basala bapage mpona kolobelaka Fally, koboyaka Ferre, koboyaka Koffi, koboya Sele yo e oboyi Wera. Donc bapage na bino yaka mpo na Fally, seke eza bafaux page. Po so osali page, oza mpena un vrai mwana mboka neti ngai. Nasali page na olobela bamise tu ya Congo, na otya Ferre, natie Fally, natie Héritier, natie Fabregas. Mais bango basala bapage mpo na olobelaka Fally, koboya bamise tu ya Congo. Biso toyebisa bino ke toa na lutte mpona koboya bainsalité, mpona koboya bato bapage wana, mpe kocritiquer mpe kofinga to koignore bango na nko na nko tu bamitia mabe. Soki wana osepela na précision opesa, parce que esali bien, parce que bato ebele babangi, bamoni on dirait concert ezala lisusu te, parce que mingi ono tomoni bapage mosusu bakomi ono concert toyebaki kaka ke kobetama te, parce que Ferre Gola ayaka annoncaka na Palais du Peuple, abeti te, saka oyo mpe kobetama te. Dielomata, Dielomata, ce sont des jaloux et des criminels. Boa Bahutu, boa Batutsi, boa Banyamulenge, bato baboma Congolais na Est. Nga na babenga bino bongo te. Elomata po Ferre Gola ti annoncaka concert ya le 11 novembre 2022 na Palais du Peuple, concert elinga kosala mpo na compte ya FARDC obligatoire. Bato baya na motema mabe, toyebi bango, toyebi bango te. Toyebi bato balinga na TV balobake o concert eza te, Ferre obeta te. Te, Ferre aboya concert wana mpo ntango wana toperdaki papa na biso Verckys ya Mwangana. Diloma, toyebi père son âme, papa, toperdaki papa Verckys ya Mwangana, asala trop. Papa wana aza mpe papa ya Congo Central lokola Ferre Gola aza parmi banotable ya musique ya Congo. Ferre, ntango bango baleki na TV, babike matanga ebima soki le 11, matanga papa ebimaka le 11 te. Mais Ferre na bolingo aza nango ya mboka, mpona koboya mikolo te, Ferre abetaka concert wana te. Wana eza stade te, wana eza bato, wana eza badétracteur babimaka. Ve na biso Wazekwa abimaka tete, atelemela petit na ye Ferre Gola. Nga aloba vérité. Mais boko esi détracteur autaka. Baleka na sere na biso Barbara Kanam, balobi ke balobi ke ta balata pena kitoko, bayebi na baveste ko te. Verckys ya mwangana, matanga ekozala awa, mais vike matanga ya papa Verckys ebima, ebima kutu na eumemake motema mabe. Soki tofandi boye susu bapage o bata festival wana bakobeta te. Biso bakongolais, surtout nga mpe nalobi, nga na combattant ya festival ya baarts martiaux. Ekozala te. Toyebi bato wana te. Baarts martiaux banani, bauta wapi? Bakarateka bazala, bajudoka, banini. Bakarateka, bajudoka, avec beaucoup de respect je vous dois, oyo moko ya bino nalata kimono mpo na fierté na bino. Tous les sportifs ya mboka bayebi ke rendez-vous le 24 juin. Nasalaki video eza na TikTok wana, nayebi nayesa bato ke basportif na baboxer. Nasalaki video déjà na baboxer, sikoyo nasala bakarate, bajudoka, bamonake concert ezatake moko ya bango. Lobi nayaki na komba judo awa na mama Ngebi, nasisi komba, nakangi bafoto, nasali basnap na bajudoka, baolelaka kimono swag, akimono swag na biso mpo napesi bino ekoma kaka ya komba po bino tolati kimono bokoto, po bino tolati kimono ya sika, ekoma kaka ya komba. Donc ve na biso Kabulo, mona Kabulo, papa na biso Sama Lukonde, papa na biso gouverneur ya ville ya Kinshasa na numéro 1 ya la police, numéro 1 ya FARDC, mon général, mon papa Christian Chiwewe oyo asimbi FARDC mobimba numéro 1. Félicitations na ndenge FARDC accepte nzembo ya Ferre Gola na bolingo. Tomona challenge ya bagénéral, challenge ya basergent, ya bacapitaine, ya bacolonel, ya bamajor mpona FARDC. Ferre Gola apesi na FARDC na nzembo oyo etikali libela. Lelo boloba oyo toyebaki ebetama te, mpo palais te, Palais du Peuple eza kao te. Palais du Peuple tokufelaki ve Verckys ya mwangana. En même temps bato baleka na TV bacontredire mwana bango Ferre mpo mpona biso toloba mpe tolobaka. Boyebi oyo eleka, concert eza bien le bien, bien le bien, bien le bien, bien le bien na Stade de Martyr le 24 juin. Vike nyonso toza nango, bamatanga, bakomba, babitumba toobunda biso bagaulois, concert eza, qu'il pleut, qu'il neige, Ferre Gola babeta yango le 24 juin. Bato bapage so na ye supa de lomata seke na koya mabe ponga aloba yango. Ata toza na matanga chez biso, ata toza na fete, nayebisa bino bato boleka na TV boloba, ata toza na matanga toperdre yagi, ata toza na fete tobeta Stade de Martyr, mais soki oye koloba, ngai na koya koloba. Mais ce que nangaki natuna eloko moko boye mpe, parce que tozonga na makambo na bino, tozoka mbutu mbutu mpe bato mosusu bazoboya neti Laura Tendance, mais tiko tosola nano nalandaki eloko moko boye. Ken Pia nalobi Ferre Gola lelo so abebeta Stade de Martyr, mpo na ye aconseille abeta te, parce que aza na eloko ya succès te na marché. Ferre Gola 2010 aza Ferre Gola ya lelo te. Donc soki abeti na Stade de Martyr, akosala na ye plein te. Balobelaka ye vérité, il faut aluka azonga Ferre Gola kalo bango bayebaka. Wana Ken Pia na miki. Est ce que ye aza nani? Ye a détracteur, c'est un détracteur, c'est un détracteur. Aloba nini? Aosalaka publicité nde biso tokosala yango. Félicitation, bakita mata stade ane otonda, mbula ebeta, mo ebima. Biso bagaulois 12 heures totondisi stade. Biso 12 heures, catholique atondisaki 7 heures, biso 12 heures. Moni bulu wana 12 heures ti paper va kotaka 14 heures, 15 heures stade etondi, 18 heures, 19 heures tobimi bagaulois, tokesa feti. Biso stade eza après Stade de Martyr, affaire toye feti. Bato bokemela to bato masanga bakemela masanga, biso stade ezala bongo. Baamoureux bokesala bolingo na bino, biso après stade tokesa feti. Soki oyebisa biso nini, biso toyoka sikoyo makambo oyo oyo ya koloba wana. C'est un individu, c'est un to bani inconscient. Moto asala makambo ayeba te. Katika famille ni awa, bango balekaka na TV mpona kodénigrer Congo, kodénigrer bamusicien ya Congo. Nga sikoyo nasalaka bongo te. Nga nayaka kokumisa papa Wemba, nakumisi papa Tabu Ley, nakumisi papa King Kester Emeneya, nakumisi Ferre Gola, nakumisi JB Mpiana, nakumisi Wera, nakumisi Fabregas, nakumisi Héritier, mpo bango nde basala mpo Congo mpe lelo, mpo Congo na ndenge ya misiki, Congo eza likolo. Eloma toyebi ti baloba so eloko moko, stade ezalaka plein te. Stade ezalaka plein, ezalaka mpe na misiki. Mpo biso Ferre Gola ezala plein na ndule, mpo bacongolais soki otali lelo, misiki eza parmi oyo bankita oyo ematisi mpe Congo. Siko lelo na minute oyo boyi olobaki o stade yaka ndule te te, stade yaka mpenake beta nde yemba nde. Soki osali nde plein, oraté na misiki, totiki mpe osalaki plein, oraté na misiki. Siko Ferre Gola ezala plein plus musique eza mabe. 12 heures tous les Gola tokoti wana. Donc sans tembe, sans polémique, totika bango basala promotion mpona Ferre Gola ndenge biso tokosala yango. Boyoka motu te, stade eza bato ya festival. Soki festival, toyebi, toyebi yango te, toyebi bango te. Bakobundisa mpe Ferre te na mboko mpo Ferre ayembeli FARDC. Concert wana tokobeta, ekozala mbongo ekende beaucoup plus mpo bandeko na biso ya Est. Sikoyo festival wana ezanga mpona basentiment, bato balia bamela mpona kodétruire Congo. Or ke mbongo Ferre akota na stade ekende ndambu mpona kobongisa stade, ndambu ekende pa basoda na basi ya basoda, ndambu ekocontribue na bamilisa Ferre na bafamille na famille ya Ferre. Tosola bien, moto azocombattre tolobani pauvreté. Biso oyo totelemi ba Liverpool eza mpona Ferre Gola. Tolia, tolata, tomela, tofuta bandako. Siko bino bolinga nini? Mbongo moko boye oyo bato basala yango eloko te na Kongo. Moni Congolais lelo, Congolais alingi makambo mabe trop, alingi makambo malamu te. Yango ayebisi bato ke le 24 juin, stade de Martyr, qu'il pleut, qu'il neige, eza wana, tokutana wana, stade eza. Sikoyo na ngai natuna question parce que tochite no déjà. Balobi on dirait bato bosutena Ferre Gola, bacommunicateur mingi boza kopanzana lelo oyo. Baboyi Charlie Prince, Charlie Prince oyo bato mosusu bazosoutenir Laurent Tendance, ekomi mbutu mbutu. Laurent Tendance oyo azolongola bato mosusu, nayebi te. Yo sikoyo loko oza wana, yebisa biso nano, boza ndenge nini? Bopanzani to makambo eza ndenge nini? Est ce que nayebi soki oke, ndeko na ngai, baobundisa biso makasi, oyebi te, baobundisa Ferre Gola makasi. Mo te, toleli tolamuki yaka nde mo toleli tolamuki boye, oyo stade eza te, oyo bapage balobi, oyo badétracteur balobi boye. Ndenge moko mpe lelo okomi ke bacommunicateur ya Ferre bapanza. Ngai sabi noke toza uni. Eza mopepe oyo toya nango ya stade, mopepe eza makasi, mbongo eza, océan abwaki mopepe, moto abouche te. Biso tozala na motu tout stade de Martyr, motu tout, ezala papa, ezala mama, stade de Martyr, biso tout toza uni. Stade de Martyr eza, toza uni. Bolanda te o moni Laurent Tendance. Ngai na félicité Laurent Tendance makasi. Avant tozali na mwa balance, lelo sere na biso Laurent Tendance aye, communication Ferre Gola ekomi na niveau ya likolo. Bakomi kobundisa Laurent Tendance mpo yabi ke Laurent Tendance aye na un plus ya communication. Ferre, Laurent Tendance atravaille na Maison Mère, atravaille na Quartier Latin, atangeli makambo na poto, aya na niveau Europe, na niveau Afrique, aza na game ya likolo. Bokobundisa Laurent Tendance mpo so bobundisa Laurent Tendance aye, bobundisa Ferre Gola. So ngai nayebisa bagaulois ke bagladiateur, bagaulois ke toza uni. Laurent Tendance ababi ke jeudi oyo bapano ezomata. Jeudi bato balobaka concert eza te. Jeudi plus de 35 panneaux eyemata na ville ya Kinshasa, sans côté na baprovince, plus de 35 panneaux. Tosola bien, tozala mikolo. Ndeko na nga Laurent Tendance asala mosala makasi mpo na Ferre Gola. Mais balobi ke tolandi mpe Charlie Prince aleli ye mpe asali mosala makasi mpo na Ferre Gola neti kaka azofutama. Sayo na Charlie Prince na Laurent Tendance, soki eza mpo na image ya Ferre Gola, seke ngai naza bien. Mais soki boya mpo na détruire kombo ya Ferre, ngai na ofâcher. Ngai nasilikaka mpo na pamba te. Nasololi bien tant que bagaulois, bagauloise, bagladiateur, rendez-vous eza stade de Martyr. Bato mosusu balobana ba TV mpo na Ferre, mpo na stade, stade eza nango. Parce que ngai na ngai question suka eza ke tosepeli ndenge opesi biso confirmation concert ezali, parce que tomonaki bamessage mosusu, bato mosusu bakomeli biso, bato mosusu ya spiritas balobi na biso ke Héritier Watanabe ye wana déjà abetali ya stade. Donc soki Ferre abeti, atikali le seul mwana Wenge oyo abeti stade de Martyr wana. Et puis lelo mpe bayobake Héritier Watanabe ye wana azovoyage na mouvement, bazokende bapoto kosala baalbum oyo Ferre Gola aza kosala kala, mais lelo akokaka su kosala yango te. Moni mamba boye, nga kombata mo elongi eza Ferre. Héritier na niveau ya Ferre te. Bagaulois, bagaulois, bagladiateur, bolimbisanga na baspiritas na bino wana, botiaka Héritier na niveau ya Ferre te. Héritier asala test na Maison Mère na nzembo ya Ferre Vita Imana. Héritier, Ferre apusa ye ake liboso ntango asali orchestre ne oyo. Ntango bato ya Maison Mère bakokombattre ye, Héritier na niveau ya Ferre te. Oyo Héritier asala lelo, Ferre oyo bato balobaka Ferre da asala yango. Donc Ferre omobule makambo mosusu, Ferre abule stade de Martyr ezala na game ya likolo. Ferre abule Dynastie volume 2 ezala na game ya likolo. Héritier oyo tobimisa album ya Miange Mi Démon, abeti pa me 4 concert na Afrique. Bango baspiritas wana balobela yango te. Miange Mi Démon ebetaki fort 2 ans. Concert na Afrique. Eti fort, ekangi album. Concert na Afrique, soki album ebeti, bayeba yango na tourne Afrique à part Europe. Akende tourne Europe, non? Ake tourne Europe. Akendeki, akende na bakisi nzoka, bakende baEspagne. Makambo Espagne, concert basangani, concert basangani, tomoni place bafuti billet te. Tomoni moni makambo yango esengaki nga so nalobi ekomaki nga aza faux. Mpona botika makambo oyo, bokoka makambo oyo te. So nga nalobi dino mata bomonanga fo bake tourne na Spagne, concert bato bafuta billet te. Tomona baconcert to babeta, tomona basi bafuti billet te. Bamaison mare, babcbg, baquartier latin, baviva la musika, bavictoire ezali so bake poto na bamisien. Tomona pena moto na porte na ye, bato bakata billet na nde bajaponais balati na ndenge basi ya poto balati, mibali ya poto balati na bana poto. Siko lelo baconcert to babeta na poto, tomona place bato ya poto balati te, baye bafuti billet bakoti. Eza lokuta. Eza lelo bamusicien bana système akosaka makambo na TV. Botiaka Ferre na makambo te. Ferre araisonne stade de Martyr na baprojet na ye. Héritier na niveau ya Ferre te. Message eza passé. Héritier na niveau ya Ferre te. Onga na koloba, omoni héritier na poto ateta bamisien na lokwa babatard. Retire bongo te, atiki eloko, atiki bango bavanda. Tomoni kutu babercy, kutu appartement eziki, bablo mwa bongo. Yoka wana to eza atraitaka bamisien na bika ya solo, atraitaka bamisien kaka bato. Omoni baspagne bakenda na bapoto wana, bamisien batambola te. Mais poto ya liboso, bamisien oyo ya 2017 oyo pino atikalaka, bamisien batambola te. Ferre yama bamisien kala na poto ba. Donc Ferre aza na niveau na bango te. Même kutu Fally, Ferre na niveau na ye te. Fally kutu asalaka effort aleka Ferre na misika ya Congo, mais Fally, Fally ti sikoyo bato bazongisaka nsima, aosala eloko te. Fally mutu aza numéro 1, ye mutu aza numéro 1 lelo. Numéro 1 ya bangamba na ye na bamisien na ye na bato na ye. Bo numéro 1 na biso. Bino nde bolingo ndima te. Ondima na nini? Mpo asali nini? Atongi nini? Aza le seul mutu aza disque d'or certifié. Disque d'or certifié epola ya mabe ya solo. Na snap. Te jure, nga na combattant na bomba te ya snap. Bo snap, est ce que snap akopesa disque d'or moko boye ya lokuta kaka na batiomba bato? Yo mona soirée bapesela Fally disque d'or. Présentateur na stade. Présentateur na stade eza na biso. Donc disque d'or eyekama ngo baprésente na stade, esili yango kaka wana nde. Yo yo kasi mundele asoba elomata, yo kasi biso tokofana. Bafali bakosaka bato. Omoi te Ferre asombi 100 bouteille ya champagne na le club. Fallait kena omela Castel na siku na makele na bar mwa lokuta. Wana babeta tout président mboka, président ya France alingaki abeta tout. Ndeko na nga, baza bato ya lokuta. Mikolo nabenga bo badétracteur, baa bato balingi te Congo, baa banyamulenge, bahutu, batutsi, bato ya M23, bato ya nini oyo babomaboma bandeko na biso na este. Bango wana nde toaboye na ndenge mabe te. Niveau Ferre aza sikoyo na musique, yo mwa te bisorbi, omoni bachallenge ya bisorbi lelo na tonga. Namongi, namoni bamalien, bamusulman quoi, balati barobe ya bamusulman, basala siko challenge ya bisorbi. Donc nde toaboye, Ferre Gola aza na top 1 ya musique ya Congo sikoyo. Moto acontredire nga aza te. Bocomprendre yango le 24 jours na stade de Martyr. Oyaka na masolo te. Oyo héritier aza moke, aya na niveau ya Ferre te. Bamusicien baa na poto, mais bamusicien batambola te, baya na eloko te, ni bilamba bien, ni mituka. Oyo tete bamusicien, so bamusicien batelemi awa, bato batelemi ebele, basécurité baoka te. Bango poto ezalaka bongo te. Yango mo depuis kabi ke musicien zwa chance, luka vie. Eloko moko te bango baosala lelo, bango te. Mais Fally oyo azosala lelo, oyo Ferre akosala te. Lokuta di di ya di lomata. Balobi babi Fally asalaka batournée européenne, tournée américaine, abimaka, disque ezobeta, succès ezali. Donc yaloba kuta baconcert, bacontrat yele. Mais Ferre aza nango su te ces dernier temps. Yango balobaki Fally aleki ye. Batournée wana eza batournée bacoproduction ya batournée solo te. Ezala kobengi producteur, producteur atie mwana yo, okei, ofuti billet, ofuti na hotel, obeti concert ya lokuta, ozwi eloko te, ozongi Afrique. Wana yango wana otelema, eza bafaux concert. Tournée moko te Fally akosala oyo Ferre akosala te. Salle moko te Fally akobeta na mokili oyo sikoyo Ferre akobeta te. Concert moko te Fally akobeta, Ferre akobeta te. Bokosi. Moni Bercy wana, Ferre abeta yango kao ka nde tobeta stade de Martyr o kao nde tobeta Bercy wana kao. Bayi baozela Ferre abeta mpe. Tobeta Bercy wana kao mpo Ferre na poto aza aimé koleka Fally sikoyo, mpo Ferre aza na génération bapapa mikolo na biso na bamama na bana mike, ala toutes les générations na poto. So bamission lelo baya, lelo basala succès na poto, bana génération teke père mwa mokolo ala génération bapapa Wemba to ba VJB aya concert na bango ta koya te. Moins kazala pd so mwasi, moins kazala lesbienne. Mais Ferre Gola bino omona papa mwa mokolo responsable na bana poto mosusu 4 5 alati na bana nde baye concert. Donc eloko moko te Fally osala siko na poto, Ferre akosala te. Luvunu, bokosi. Disque d'or epola, concert ya Martyr epola, basali bakenda babeta na poto epola. Concert moko te babeta na poto koleka baconcert oyo Ferre tobeta na vrai mama na ndule. Oyebi yango, Ferre abeti na Paris ntango abimi prison. Mama na ndule eza lelo. Donc mpona tozala mpena clair, mpo nga nasilikaka mpona mpo bato wana na mambo ebele. Mais so olinga baquestion moko boye, esenge natomboka na fâché mpona ofâché te. Dossier na mpona lelo, dossier. Kande ekomi makambo neti otuna makambo makambo neti dose na dose na on a dose Liverpool dose parce qu'on a kimono déjà kande mati to vraiment na suka. Roméo Mouchani, merci beaucoup. Je pense que tu parce que Liverpool parole à suka s'adresser à la fanatique parce que biso to désannoncé. Ferre parole na suka pour l'émission lelo. Suka le 24 juin, tous les Gaulois, tous les gladiateurs, tous les fanatiques à la bonne musique, ba fanatique ya Wenge musique à Maison Mère, ya BCBG, ya Empire, ya Victoria, ya Viva la Musica, ba Kofifil, ba Kofiette, ba villageois, ba spiritas, ba warrior, biso tout na stade de Martyrs le 24 juin. Ferre Gola aza wana mpona kotondisa stade wana na ko 12 heures, tous les Gaulois tokute na stade de Martyrs wana 12 heures. Biso stade etonda 12 heures. Catholique batondisaki 10 heures. Biso 12 heures stade de Martyrs etondi. Bobanga te, tosala mpona papa Hervé mpona kotondisa stade de Martyrs. Bapolo nene soki noke numéro napesaki na ebandeli, bapolo bato ya poto wana mposa polo baotielo polo na agence ekoya, yo otindi mbongo na yo. Tozala na disponible mpona Ferre Gola, tozala na uni mpona Ferre Gola, mpona kosala nyonso mpona papa Hervé. Eya butu ya na moi, nga Liverpool le combattant, nga sniper, nakoya kaka na obetaka kao. Ah, tofingi moto mais critique tosali. Ah, bo comprendre ke ntango na ntango ya na makambo nango oyo eza ntango ya stade de Martyrs ya Ferre Gola. Te bambote ezali bambote na nga beaucoup plus na bato balingaka nga Liverpool eza ebele, mwana apesa bango bambote ya te. Towana matanga numéro na nga plus 243 89 13 22 176 po kende kosabone na TikTok na nga Liverpool Ejenga po bozwa bainformation tout ya papa Hervé ya stade de Martyrs. Bosabone bagolo bagolo ya gladiateur, bosabone ebele. Merci na yo moko Dielo Mata, merci na ndeko na nga aza ya nsima régie. Toza na équipe de 6 oyo soki ebimi likolo oyo équipe de 6, équipe de 6, équipe de 6 pour la promotion stade de Martyrs. Tosangani deux garçons, ngai na Yannick Ekabwe na 4 filles. Napesi bandeko na ngai équipe de 6 mbote, chantis na biso mbote ebele Zaina. Napesi mbote na ndeko na ngai Nasi Bugeri, napesi mbote na ndeko na ngai Nana Kabedi, napesi mbote na ndeko na ngai Exaucé leki ya Nana, bambote ebele. Yannick Ekabwe na ngai moko équipe de 6 pour la promotion Martyrs, mpona kolobela nyonso ya Ferre Gola. Toza wana, bato wana posa bazwa biso numéro napesi, bozwa biso nyonso ekende bien. Boucle, check check check, bye. Ouais, boucle, je pense que c'en est fini. C'était là l'un des communicateurs de Ferre Gola, de Niance. Il s'agit là de tout bien Liverpool, le sniper, il y a Bagolois. Donc, en tout cas, c'est là par rapport à l'actualité de l'art. Je pense que cet entretien a fait énormément plaisir à notre DG Gira Semboni, pourquoi pas aussi Hervé Kabamba le cordon. Un grand merci aussi à Romeo Mouchani. Wazaki au four derrière la caméra, Nazo Betelemnoga, c'était Moututu, oh, même la Kin, partout en Afrique, même aux Arawa, puis sur l'Union Somba, plan, il y a bien. Faut qu'il y ait une boutique na Istanbul, boutique moi na Istanbul, on a donc bon, on a boutique d'Over na Istanbul, il y a ndeko nanga Thierry K15, Thierry K15, il y a madame Christelle Mata Nzikanda, Christelle Mata Nzikanda motema ya Thierry K15, donc boutique d'Over na Istanbul, bon contacter soit Dielo Mata, bon tout au nos numéro pour bon bande ni sur bon. Un grand merci aussi à Chico Lubanda deux fois maître Willy Mouchen le sel et le véritable code mondial, na moni ya Djongo na Imen était avantageuse patron sur la chaîne la parisienne. Bah tout le monde biso, tous en a besoin ba like, ba commentaire la bino, ça fait énormément plaisir. Je pense que on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye. Mwana mama, talelanga eloko oyo ya sika eye agence ADBM full service eye mpona basolution na bino. Yo ndeko ozwami partout dans le monde, olingi otinda biloko na mboka ya Chine na Congo Kinshasa, agence ya sir pe ya serie yango oyo. Awa tozali mpona baservice na bino nyonso. Olingi otia bacontener eya na mboka ya Congo, kokende bipai na bipai te, yaka na agence ADBM full service. Ya kokamwa na agence ADBM full service, otie biloko na Chine, ozeli biloko ekomi na Congo, oke inde inde ofuti mbongo na Kin. Kokamwa nano ezala te bandeko na ngai. Otuni ngai okosala ndenge nini? Isifi benga biso na ba numéro wana, okozala mobimba na agence ADBM full service ya mwana mboka Adolphe. Différence ya agence ADBM full service na bango eza kaka sérieux. Bondimelanga bandeko na ngai, ekeyo oui.